bonsoir. En tout cas, na sali audio oyo pona soki Belvi TV mutu nyoso soko ko chango bilo nyoso boyoka. Bozami tema mabe. Omoni biso batapoto to boy bilo poto baye bilo po bozami tema mabe. Nzamba ningi ko samela mbebo tema ningi botema. Popesa mi tema na bilo ba Yesu. To lembi bilo la ki botema mabe ba toki. Bilo tu. Bozami tema mabe. Omoni ba masasi le babanda ba théâtre ba li parti be seko. Basami basaki lokona bilo boleki boleki li parti. Bilo boleki mindondo oya kufa mindondo nani ajua lokwa mindondo nani bilo tu ba comédien est-ce que boleki mindondo boleki li parti boleki nani esengo boleki mama bele o mama mengo ou bien mama noko ou bien mama pepe ou bien mama nyoso mama balinga bilo boleki bango bitema mabeleki pulu la saki wana surtout yo Belvi TV yo na bandila na yo ndingo zawana pulu la saki la bito liwa eyanga ba faso belé donc ezaka te théâtre mais malgré pe ne balobake esika moi théâtre zama mutema be ponga mo pona mona banko wana ki mutema be wana ngaza ba vérité mususu na vanda na poser chiko pulu na sola na o so na lobanga na mimicho batu tout batinga kana micho bana tino lobango te eza vérité malamu eza vérité mabe makambo mususu lekela batu ba mituna ba question est-ce likambo boye ça rapne solo eza likambo boye est-ce rapne solo ngabiba naza ba vérité makambo na nyonso tu mususu akufa te ka batu wana ka bakufa omoni bato même si d'après bakota pe amete même si so bi bango pete bakufa kana bango déjà mais pour nous bakufa na tane moni makambo wali wande kona ngai bon ba izo circuler to confirmer ngote to ki on peut ka gagner zolo bango kaka mawa pe passer sur ta perdre vie. Bonne année na balandito ya Congo One TV donc année 2020 yango donc Zamba sali grâce vraiment que tout bani année 2019 et si l'IP titre continuer en année 2020 c'est pas donné à tout le monde donc na ba qui vraiment que bonne année na bana membre bonne année na ba chinoto à l'autorité morale bonne année pe na boss na papa Roger Bamba na Kacha France bonne année pe na ba Alvin de Moscou le garçon bio naturel bonne année na bana membre retour bala na Cédric Kabia na ba qui vraiment année 2020 vraiment na kota yango na moko ba artiste comme nyo boyebi na kombo ya artiste Dibal ouais mais sans toujours que c'est na ba gag na ba théâtre ndenge mais to mekami mi ko développer na mimi masolo ya o ya moko na biso ba artiste choko fona kombo Chako Pululu et Chiko Pululu donc to meko oui ba vraiment programme ya matanga peu Dibal aza pe parmi bato bazala vraiment temps ya kovanda na Chiko Pululu to meko développer on nom mingi bonjour artiste Dibal Bonjour c'est on y santé. Ouais, santé, si comme moi ça va na bela qui quand même on peut pas mais si comme moi ça va na ngola nzambe. C'est Dibal bon, c'est la toute première fois dans une bonne émission News des Stars mais non mais quand vraiment au bête non moi liso no muke il y a moi parcours no muke pour pas découvrir au plus ce Dibal abimé la wapi. Ouais, merci vraiment donc il n'a pas sinon bonjour tout bonsoir ça pas tout bata la biso na émission ici kao. La batu tout bata la biso. Ngaza Dibal, naza artiste comédien humoriste. So bi humoriste cela veut dire bateau tout ça la théâtre pendant 600 biso be na beauté na TV biso on a rapporté 600 bateau par contre dans les amants mulaï mais tout droit na bani pas présent la présent nga du chekapanga na saluer mon papa persozali na bani na ye papa nga mta formé ngai na kati wana tozali na président Baptiste Ali mtapesa komba Dibali président mayonnaise président modéro c'est on a dit ba chef nanga les ba ça ba groupe na ba on a bien ba président tozali ensemble na bango mais au longa na que les hérediers ya président Kaskas on a pesa mot de pesa zali wana tozali ki wana ba président ngai la bichesse président nga bobo ba c'est on a dit ba chef nanga ba grand frère nanga nga na ye okuta bango na les hérediers ti bango ba longo biso tikala pe to continuer les hérediers mais au longa wana parcours na ke ba président la di esobe président la di esobe ne muta komisinga humoriste ye muta bisinga ke ya bina Dibal noza boseki sara so e barate
président la DSOB na zinga formé ngai ti obika na ag pesa bongo so dans une formation sili nango comme indépendant de na comme nanga indépendant siko na zo travail bazo benga ben groupe nanga ezali na zo le cannabis TV ya boss Bruno dans le cannabis TV groupe nanga ezali dans mitoni na yo za cordo ya chaîne ya Récit TV ya papa Bruno na mama Christa na za cordo ya Récit TV eza chaîne ya site internet malgré na za cordo wana na za na permis ya ko travailler na ba site nyonso oyo c'est un contrat de ça qui n'a papa Bruno pesa permission malgré bazo coordonner site na ye mais ça n'a permis donc na ko travail même si na chaîne na biso oyo Congo na ko pesa ba gagi na tourner donc na za indépendant na ko travailler partout mais na za coordonner ya Récit TV bel ming te ba pour moi découvrir di bal tout découvrir ming pas présent la dire sobre parcours non de betia on mais ko ba ba vraiment découvrir ça et découvrir ngani ma casse pas présent la dire sobre mais ma poto ba découvrir depuis kalpa présent du Chekapanga ata pe présent la DSOB ayibanga pa présent du Chekapanga batu pe mbele pe bayibanga pa présent du Chekapanga so bi ki la découvrir pa présent la DSOB ngolo ba ki o présent du Chekapanga sanga ke na pamba donc ke na pamba te présent du Chekapanga pe na azo na temps relaxanga na ki sasa na kin et ki sasa na poto pe na ke dibal mo zali wana ki mukuse non jouer déjà dans Zara déjà c'est dibal en 2019 il est année 2019 il y a un problème mais na bi que 2020 eza année à complètement il y a compris ma communion donc na bi que ba onyo c'est des joints difficile na 2019 quand ba doit c'est la vidéo jour anniversaire ma maloba ki ndenge ko kisama donc c'est bon. Le tout le monde a bien artiste comédien. Tout le monde maman et là au ACP CP biso na théâtre ndenge na ndenge mabwa keleke mbasu ndenge musu na président météo ni nyangwa entre bino artiste comédien Congo boyo Canada. Bon tout le monde est le monsieur to ebate tout quand ça te comme malade nyo soko comme l'artiste comédien to liwani soko comme l'artiste comédien c'est fait autant en comédie. Donc mon tout ça aussi problème maladie to liwa ezateka ke jongo na musala oyo sala non eza bongote moni to tambola boy mona mutaza makamu na ye mona mutu roza pe msuna caractère vana rapé boy jalousie pe na ba surtout basi ba ramana trop moi monsieur azana ranki na mninga mo boy ya musu bo alinga garçon mo boy be olinga fille mo boy boy ba teka yaki mobala muntu bien moi sa muntu na ki banzema ba boki malade donc maladie to liwa et ya ba façon belé donc ça ra théâtre mettre malgré pe ne balobake et si ka moi théâtre ça m'a mutema be ponga mo pona mona banko wana ki mutema be wana mais ezateka ki makamunyo so ne théâtre mame pela na président ngai météo ba maladi bazui bon na éviter ce que c'est théâtre so wa na éviter c'est une information ba tozo confirmer ezaki entre bino na bino bozo kanate bo na ba maladi pour en plus année 2019 to chobung ça peut bon comédien be ton mame mindono personnel pe et si les gars pas kufaki ezaka pona bongo te mais entre bino na bino et ezani différence moi makasi ezati bon na bino rolo bati le peut chobungisa moko ba comédien na komba Chico Pululu na bi ke dibal bo déplacer na puis kenda Brazzaville ko expliquer vraiment ba téléspectateur tout balanda biso moi li solo na vraiment oga ki sango ke Chico Pululu kufaki et ça la gonde vraiment dans na biso ya liwa ya grand frère Chico Pululu ezo salanga mabe makasi donc naza bien te naza pena bien te ba maladi opena otobela na moni saka ya msu pona na okinola la chaque jour libanda lelo ba comédien mususu ba mona liwa ya président Chico Pululu wa ki liwa ni suki pana e pana bango ko mate ba sa les rare ba bo sanke mokili eza tout est vanité toza ba paya to ya kina mokili to kufa to tika nyonso président Chico Pululu akufi. D'abord, relation ngana na président Chico Pululu nanu yo yebi ba série de na Brazzaville na ye abenganga na téléphone azo copie na ndenge na ye akoke payer moko ba lobi na ke dibal petit na ngai ponga na ke na Brazzaville Brazzaville boso na ke nezaki peka na ye po ba comédie belo mo na bango yo lelo ba mo na za président Chico Pululu ba kunda ye kembe au monde na sima place ba importance mutu wana zaki comédien nyo savoir que ne Brazzaville to point noir ba benga Chico Pululu donc que Brazzaville point noir pesa nga batu po ya yeba na Brazzaville point noir ko sakanda ko vantité tanga benga bino ke dibali na poso ke no Brazzaville na spectacle mo na zanango
natali siko déclé ya yeba na braza na sixo azango panga mona ko zaki o kazo bia pona ngai tokena ngai papa bossé na masanga dollar star na saluer pas azali toke Brazzaville to vanda na Clichy Hotel ya Général Babira na saluer mo pas azali to vanda na rompa mongali to vanda 2 semaines na grâce na ye malgré ma monsieur Seleka ki wana ti to zonga ki penane ba artiste ba ko zonga te to kena ko kuta Brazzaville na piaka dans spectacle to saki ça ki pena mo piaka donc to zaki na Brazzaville presque chaque jour les loba te belé les loba zo vanda na émission zo parvenir ko baba des bêtises n'importe quoi le roi qui na komo ya posage chiko pululu le roi mutu mo ya moi pas vanda na été ya pas loba ni ba solo ba vérité te ngaza ba vérité mususu na vanda na posage chiko pululu na solo na o so na loba nga na mimicho batu tout batinga ka micho maintenant tino le bangote eza vérité malamu eza vérité mabe makamu susu lekela batu ba mituna ba question est-ce likambu boye eza rapine solo eza likambu boye est-ce rapine solo ngadi ba naza ba vérité makambo na nyonso ba so temps ya kovanda na président Chiko Pululu na ba les ont dit na makambo ya komona na misu ya kovanda na grand frère na petit na ye pe na to vanda to yaki na ye abaso ba appelle trop ya baso ko benga mususu na Brazzaville za place mo kene kuna batu mo ba poso mo na yo omona kei to kenaka na ye to vanda ni bo na chambre ne bo to vanda to me na biso mo cycle na biso entre nga na ye to so la fort si ba ine mo na tike na chambre na nga pe na ke na chambre na po mo na chambre na ye grand frère na to vanda ni to so la to na ba don ba me bele to so la na grand frère wana ko kufa na ye ezaki lundi na ba nga ke ne tournage ya théâtre petit sœur mo jamais na benga yi Dibali okite Pululu akufi na seki na komé ki ya Pululu akufa bon te jamais lokuta masanga mo boso benga na Dibali ana biso na minute boy tokende et pa Pululu azate Pululu akufi na samte mabi venanga ye azongi bezo ve asali azongi penda e bandeli seke bien na bengi na pese ba félicitations ve osaki na beza kokufa osali bien po zongi sayo na bengi bona ya mimo mobali tant que femme mobali allo na bi seke ye wana maman ve bonjour ve merci hein merci vraiment na bezo ve tikongo bon ve wona mi so ba benga yo ko yamba ba tuté mutonga tunaka olo bana nani na bi te président Dibali te nanya biso boya ko yamba batu te bat baye baka bongo bat baye banini kasi ba bi ke yo kufi TV oui on a zande ko Pululu akufi na gangi Jésus-Christ likamwana sonorizo nango ebetanga kwa kaki tanga ba kende tournage na kati nzela tournage na ke na Wileri mais na keye na commission na stade de Martin na si chauffeur qui tangai so mai batina ke wap so matali ke wape mwana so transformation nga boyate na beti suka makolo tina Wileri ngo fana tota moto na beti suti makolo na Wileri na comme na Wileri ba mo luka ma transport na benga ni fe na mo Dino Sacré na ona mincho boto ke ne ipen to zabiso na ipen na mort ya mo ezana to longo na mort ya photo ke ne 50 ko fana na mort ya mate Masi mukar ya Selemba pendant que ipen na comment que na kuma pena Selemba na kiti na ngasusu na kiti so na mutu ka ngamo na temi vela mo za na venir na ke na pas venir na ke fa na mukira ku tipe faire ngote na fani ka ngamo na kiti boy na bimi na ke na kona ba yo me na meli magie na ben su faire ngamo to longo na mo ke na to kuta 50 na su transport ke na 50 ngam tali boso na koma na 50 na manque à 51 na komi na 51 na fani kanga mo nzimate ti batu ba mo ya mo batu ba ya ba mo lela ba mo me ba kata ba ya ba artiste ba zo ya ba journaliste ba zo ya ken pia na pa ya ki na mo na ki grand frère na ngai aye batu ba zo ya na tala pina bo ko bi ya pina ye pina batu ba lela merci pour la kufi pe ya solo babi misi pene be mena ba ligne pina na dra babi misi pina ke côté na manque na miss na ngamo na ke ve ya kufi ya solo ya na bisa tension si nous mon père to mola la matanga quand moi 3 jours na l'alité pour santé de Jacques Ngai sur total bien zo pe temps ko prester ne ba film na voyage no gana na Brazzaville dans du temps ça un film moko vient na fa ça ni makambu ya mais na joka temps ça un film moko na ça qui on pas grand frère na mo boye na si on ni deux Dolka TV boy tout ça là ni toujours ba camarade to
bêter le comment on jouera bêter bloc pour mais tu bêter le comment pour battre non il y a pas tout non parce que moi makala muketa na yaki sika na babilo na ki zengi pour exemple la dia so ba pesinga yi ba to ko sanga da ma débat na mo muke au moins ba misu ba sanga da débat ba ki dibali yo on y l'équipe pululu te on y pululu l'équipe ba ma débat na biso ba ditolinga ba débat bon ça non manga na benga grand frère na bi fait ba mo sela ngano da débat na puta seka fort a bien c'est au moya bien pour on a grand frère ba né na ko ko ma pesi za pour ti akufi bongo ba mama salinga na sala ngonte ngano ne baneli abanga merci petit au moya muke na ba dinga pe na organiser ba biloko moto sala na eto malgré kaka ba arango ne sala rabwe to benga na raté nous avons mutu mo bo azota souti ça moto constater que ezaki ke azaki sous sélectionner te na ba groupe ata ba nzonzenga mino cause ni te bon na ko talika moi na makasi te mais pour na grand frère pour lulu abazaki kama moi mukie ko benga na moi mukie arobenga e président ya ba robenga e ba président modéra ba robenga e ba robenga benga e na ba tournage azaki na ba tournage ba benga ma tene ba biso moi ba ka openi na lo ba pe bosaki information c'est clair na minute OK non ba PCV de non raison na mambo lobaki que monto to contribuer na malaya ni ko ba chele poison à mon année 2026 et tout le monde peut chico pour la chokofa bon na ba ninyo na ba message na ba ninyo recycler partout attaque di ba le ko confirmer makambo na tonde bon neti message wana yum to apprendre ngano kana plateau ni enfant ni boy bana yo ka message monte que président vidéo ba ki ba doit continuer malade ni ba aussi ça n'était na yo ka ki monte yum to apprendre ngano yum to bon toujours continue ça n'était wana siko so ya biki ba aussi ça n'était wa contribuer malade na ye 20 c'était à kufa c'était wa kufa siko c'est mutu musa kufa te mais tout le monde déjà que chico pour le kufi c'est que faut pas s'appuyer la raison donc rien qui n'est bongo l'homme c'est que mutu musa kufa te tabatu wana ka bakufa omoni bato même si d'après bakota pe amete même si so bi bango pete bakufa kana bango déjà mais pour nous bakufa na tane moni makambo ali wande kuna ngai bon ba ils ont circulé to confirmer ngote to ki on peut gagner zolo ba ka mawa pe passer so muta perdre vie muto azala mabe azala malamu so mutu ka perdre vie to ka passe obi ki nga anniversaire ngazaki le 26 décembre bazaki d'après ya ko fetango pour nga za kodo ya 6 ngai na solo na papa maman Christian na sidi maman Douglas de il y a des caméras faut na côté ça image na solo na papa Jean Nanyo Jean Chibochi Bobo mais c'est papa oyo nga image na solo na Nanyo Daniel na Konu na solo même si na ma papa Edo na batu na sala ba vena nga shege na solo na ba na biki ba zo ba image anniversaire na pour anniversaire nga sala ngona na sala mate ba anniversaire bongo ngeza na mama na spectacle na bengi ba artiste tout travaillant obiki pona ya matanga ya grand frère na sala anniversaire na fête anniversaire te ba bima pété mais ce bon na fête en bien te chaque fois ka pona matanga bon nous fêtons bien mais na moment où OK toujours le chico pour mais tout moni maman ex première dame ya Congo maman Olive abengisa ki ba ndeko ba comédien dibal vous avez parmi ba to ba benga ki pour bazo ba bloco apesa malheureusement nazwaki chance okete chance okete mais ba ninga no musu ba comédien ba kendaki so cause ni yo chance okete ki ba comme bi makite tonde bakanisi nga teza feti mama sali feti na ye abengisi bato ya bengisi na parmi kombo bato abengisi tous les artistes tout tout bakonzo likolo makambo baza bakombo donc na raté pe kama kamango pe trop makasi na suite na rataka makambo mais na yebi ke mama za mutema munene akanisa bato nyonso jour pas akanisa nga izara gloire à Dieu mais na moment bolé la moninga milo comédien bo na ba audio mo iza awa bato poto batindene ba bisinga ke non ba comédien vraiment bino c'est le mot na nous faut bango ndenge maman Olive abengisi ba comédien bakendaki kuna pe aksuni bango ba fêter malamu ba comédien tozala batanzala chiko pululu pe azaki parmi bato babengaki mais ndeza wana pourquoi pas herbe bakendaki pa maman Olive ba besoin que maman Olive to bungisi moko artiste comédien to chapo pour l'organisation oye bisete ke to bungisi moko comédien maman zana litoi na ba comédien azaka tout le temps payé na ba comédien il y a information là bien que fulu la kufi mais tout le monde qui bande ko na biso to bakende zo bloc pa maman Olive bakende pour na ba intérêt na bango na moment bino bo tu faut voler l'artiste comédien mais bon même mami na ba biblo mo boy mais sous tout le monde qui se dit ata tout le monde qui dernièrement awa na moment ko bino bolé la bululu yazo fêter ba anniversaire entre bino ba comédien ma bolingo ezate na pina ba audio mo awa ba to poto ba tindelinga ba bisinga vraiment que na ba chaîne na bino bo tchara ba filmer
ba rolongwa des abonnés pour boza mitema mabe Dibal. Na moment où moninga kufi me bino batisi comme ne bo fita ba anniversaire bozo kenda ka la rozona ba bilo intérêt na bino moko leke bola ndela na mambo o akufi na plaza pe parmi muto sepelisi ba to belé na Congo na musana ya comédie Dibal. Bon, nakoki koloba mabe te bien ngo balika moko te po ejuger bandeko mosusu bayina bango mais toyebaki tojugera bato na ba acte ya mutu nyonso tosalama soki eza acte ya malamu tika malamu wana elanda soki eza meka vraiment mingi okana audio bato poto balobaki et c'est Lionel Pro on c'est vraiment que to kotana na audio oyo bon l'artiste Dibal ba audio yango to meka vraiment koyoka nayo ndenge ba poto vraiment ba lembi bino ba lembi bino ba artiste comédien donc to meka vraiment koyoka yoka na audio. Bonsoir. En tout cas, nasali audio oyo pona soki Belvi TV mutu nyoso soko ko chango bilo nyoso boyoka. Bozami tema mabe. Omoni biso batapoto to boy bino poto baye bino po bozami tema mabe. Nzamba ningi ko samela mbebo te men ningi motema. Po pesa mi tema na bino ba Yesu. To lembi bino na ki motema mabe ba toki. Bino tu. Bozami tema mabe. Omoni papa sasi le babanda ba théâtre bali parti beseko. Bazami bazaki lokona bino. Bino boleki boleki li parti. Bino boleki mindondo oya kufa mindondo nani ajua lokona mindondo nani bino tout ba comédien est-ce que boleki mindondo boleki li parti boleki nani esengo boleki mama bele o mama mengo ou bien mama noko ou bien mama pepe ou bien mama nyoso mama balinga bino boleki bango bitema mabeleki pulu la saki wana surtout yo Belvi TV yo na bandila na yo ndingo zawana pulu la saki wana bano benga pulu obi nga so na yebi ayida pona site na yo pona landa ka site na yo na yebi ayida na site na yo ofuli ayida mais pour ani no so kisaki pulu te ata ba producteur ba loba ba producteur apoto o ba lira ngoma basi ba ngoto na osimba ba ngote ata ba producteur ba boya ki pulu ba boya ki ko me basaki ba producteur aboya ki ba producteur ba tinda yake na ozo basi oui asana raison mais bino le mo fungole ba site na bino pona ni bozwaki nani kaswa kufite komne nande kona biso oyo folo poni mo bano bank sa pulute yo Belvi TV bino nyoso asiti yo poni mo bano bank sa pulute yo le Belvi le obimisi ayida ba fi wana misusu wana ba komi kozwa ayida atuna ke pana bango ndeko bo peso yo pe Belvi TV ozo lela polo ndeko na ngaye polo to bano swa na police mais non vous habitez ma be bokolo ba bongo te bokolo to lela tengaka ngako to so pona ngaye bofanda oyate boleki mitema ma be c'est quoi ça bozo boma na bino ezani bozo na mbongo ebelete donc boyoki vraiment et ama pasi pe souci vraiment na motema donc Dibal yo moyoki ndenge bato poto ba réclamer ba ko tala bino lisusu te boza mitema mabe pe oki kombo bato atangi la Belvi TV ba chaîne belé batangi wana ke baza ma mitema mabe po Chiko Polo azaki vivant bando sélectionner te na ba gag mo mamla tout na yo bando sélectionner te na ba film ndenge nde bato poto ba réclamer ba sunga sous ba artiste comédien te na ebité na attaque yo artiste comédien na marambo yoki toki ngana yo réaction ni kozani esalinga passe na motema moko ozwa idée te et puis audio so na yoka ngo kala avant tout ça l'émission yam sous façon na c'est l'émission sous na ça l'émission boité vraiment esalinga sous passe na bandeli nako loba na ndeko ya tini audio yo na ebike asalango na passe na motema ayoki par ya souci ya pululu et puis par oyo ayoki ya pululu na place ya yoka par oyo souci o faine biso ba comédien to ka souci oyo ayoki makasi pour na koloba vérité eza ba ndeko na biso pe misusu ba comédien belé toza bolingote et loko esanga passe pour ani façon bazo sangisa biso nyonso omoni na mutu mususu ayiba ta makambo non te azokufa victime kaka makambo boye monesi makambo boye oza mutu wani nga approcher abono sola no pesa na tambote batalika na ba Dibala na nyonso na rosola ne boye ba mitema mabe zone Dibala batu innocent
libala bato avanda boye na pesa exemple na okinde kolobi ke Pululu babengaka ete na ba tournage mais faut koyeba eloko moko bacomédien belé babengaka ote belé Pululu quand même vers bakobengama mo ba tournage misusu bakobenga ye bon nayebi te po bata poto basaka ba information koleka biso biso ke akoma ki rare vraiment nayebi télé bongo naloba na nga mona libali na zaboye yango on a profité na vivre na mokili botala kana ngai nga babenga ngai te somoni bibali na TV c'est que tournage nga mona organiser yango opinion c'est ya mbongo eza ya tournage eza ya nini babenga ngai pe te mento vivre donc ndeko atsali o voice yo na yebiso kaka zo kimé en motema communauté nyonso africain communauté européenne bino nyonso bozana mboka lipoto parce que bino ne bosunga biso bozo moi kimia ba osenga bielo moko pardon vraiment dans monde Didier bosangisa biso te bo juger comédien na part na ye décision boni bozo wana boye bango ke ekoboma ba carrière ba te belé makati ezakaka ya ba bato botangi te na ba innocent belé pe ba ko carrière na bango ekokufa na décision boni bozo lelo soki bato bamona ngo facile kaka bongo bamona ngo kaka batapoto bafanda na bango ata balobi na biso bongo ba désabonner to kengo non baza bato moko faut respecter bango po bango ne baza wana ba contribuer na ba carrière na biso te to biso to sala ezaka na mbongo te ezaka na eloko te musala te donc eza musala mo to sala na biso kaka bisala sala to zela ngo loko te po mona artiste afuta ndako bien artiste la ta sapatu to zo ngo libanda na poto so bato na poto ba yoki kanda na biso to kende wapi tala mutu mususu ayoki souci ya meko sala audio boyata musa ayoki passa Pululu fallait passer wana biso ne ba comédien to yo ça passionnant de tout monde studia ta kuta zo bi na zo fêter anniversaire c'est bolingani te entre artiste comédien dibal kamuya studia tate wana faut na plateau tout nae na bandeko misusu wana zo bango na plateau tout na bango ngama zo sangisa batu nyonso o nyonso yebi ki aza mutema mabe ayi bango ke mukili vanité de vanité message au message nga passe mais na lo bakaka na ndeko asali message yo amela maya pio na bandeko misusu pe basali ba message te mais na kamera mutema ba mela maya pio bo sangisa biso ba comédien te boy ba ke comédien pe aza ndenge nae bakao Pululu azango be bazango nga baka wana pe to benga marate mais to travailler mutu mota ko lubanga ke musala dibala sala rito te to benga rete mutu mota boya o seka lelo ata moni na film nga mona batamite mabe ba moko ta même sina ba site nga ba ko tourner na boss edo na Top Vision o mona ole kana TV mais batu misusu mitema mabe ba se loko ba commentaire mabe ya mona ni pena ti garçon pena pesa nga kanda na ti bolinga kani kaba garçon ba fibre la bino ka ba mbebo na ba TV ba teli bino ba poutre ba zo fibre ba mbebo ba lati ba cravate ba zo lo ba français bolinga kaka bongo ke mutu mo ye na ye bo ya baby se longi na ye abimisi ne loko makaku a sexa bino bongo bomoni mabe na yebi bato basala basika jane kozala baninga na biso ba comédien azwi kombo na ye yo kombo na yo eza par exemple kingani moke ta mama Obet a commenté muto yeba niki za comédien bakoma bongo bakotsa ba mama Obet donc ba commenter mo ba mo tsaka bilomo ya bongo vraiment esalinga passe makasi esalinga makasi mais nzambe ka mutayebi nzamba yiba vie na biso tobo santé vanité de vanité donc tout le monde va presque cochiter vraiment tout le monde presque na suka du bal programme ya matanga ezande oui programme matanga lobby po biso tozali na théâtre tozali vraiment eza pena na administration cela veut dire tozana président masumu singai mutasuka donc na président masumu lobby apesaki programme asolaki na famille ya grand frère Pululu ba pesi programme ebima le 11 donc matanga ekobima le 11 août ezala na stade ya Vélodrome pour na ba information mususu bato to balingaka vraiment chez Pululu ba atiki combien de bana grand frère Atiki bon naza pena précisément pena ya bana ya Pululu te kona ko ba vecteur ba biloba loba na TVT mais na bi ke grand frère Atiki bana yango moni makambo personnel na loba na ba ndeko nyonso bazo ka souci ya grand frère Pululu
boyoka souci ya grand frère Pululu boyeba ngo ke soki biso bakome bien mon tosangisaka biso nyonso tozoyeba souci wana te bino bozoyeba souci wana boyeba ngo ke grand frère Pululu atiki bana atiki pe mwasi atiki famille famille pesa te famille moya bozui famille ya difficulté oyo aza na posa a contribuer na matanga ya grand frère Pululu beso mata saka loso pona bana oyo atiki numéro ya bango ya téléphone ezali so bozotala ba émission bele bo mona émission oyo mwasi ne mo azopesa numéro na ba ndeko ya Pululu ba pesa numéro bo benga ba numéro bo tina mbongo o pa ko za confiance na ngai bibali que nati n'a pas bibali na okende na téléphone na pesi famille moko na bengi na appel vidéo mo na ke me connaye yo na pesa mbongo na mission na yo bena kanyango photo nga sala bongo na kanga photo tina pesa mbongo na famille wana pena kanyi photo na tindelio na pesa limo na téléphone na tapa na bibali bo pesi ngai na komisa na famille na ezali bazana posa pe moi quelque chose et sur na bango depuis papa météo pe akota idanda ko bosso zu temps pe visiter météo akota kindaku dans 8 ans revisiter donc non c'est une bonne guérison pendant dit bal to ko kabona boité ba mourir vraiment émission nous stable nga ba ibaki nazana artiste na kati ya plateau oyo non nga moi c'est qui ça bon ta munke quoi et que c'est ça blandi no mari maman présidente et c'est ça trésor Koukas les dragons de la monnaie puis na partenaire privé na babi Alvin de Moscou les garçons bio et naturel pen na kalo boutique pomba swek babi bière kama na kacha kitambo wana sans oublier aussi à mon vieux de tout le temps babi Jimmy Mbaya moi muluba qui se respecte donc on est ensemble dibal moi le mombo toi c'est pile vraiment babi matanga ya grand frère Pululu boye bele boko mona makambu yaza ko jouer kizengi babo mona ba kizengi na ba kizengi bomona kizenga koko kizengi me ya koko siko na ba age ba 90 ans baza kizengi bokomona bakizenga bakoko na ebemba Pululu bon na osukisa bongo te nalinga nga déjà mwasi alingi ngai eloko bobanga biloba masa ngai bike na muta biloba benga na bibali keba olingi mwasi kanga muna kotika biloba na bite foka na yebisa mwasi abi oko yebisa mwasi nini mwasi da biso je t'aime dabo molingani vanda na yo na bite foka na sola na mwasi kamanya ngate mapa pekisinga na boyi ko ngai wana pela kepa mwasi na keko sola na mwasi na ko bi bosa mwasi na si bébé elo ngana yebiso ka chéri omono lingi ngai omoni ba raso omoni ba raso on bo tsonga ta 5 moi si memo ko fonga mabi mobalo aso banga kasa boya bo tsanga 5 bakosuka bongo te na continuer sur na bi chéri omoni ko ba raso ntana na bo tso banango mwana liboso tanga bima maternité mwana tanga bima kaka ba docteur ba docteur ba ko kamo mwana na bima kaka bo na mo beta esko mwasi mwana ndenga ko bima ndenga osala ba mwana osala na mbanga boye mwana na osala kaka na matoyi boye moi ça kanga biloko azonga pa na bango voilà c'est dit balle quelques salutations là tout bala biso bonne année na merci vraiment batu tout batala émission depuis na bandeli na so senga excuse na ba parole na ngai na bi ke na za muntu na bi ya musuko lobate o na moni ke betisi mutu libaku alimbisa to za batu donc bazo pesa merci na batu nyonso o ba soutenanga même certains appel pa mako benga ngai mako banana na RDC lo comme makasi omoni lelo toza na groupe moi na WhatsApp RDC lo comme makasi ba mama ba papa bazawa na ibele moi otanga ba komona bango ibele bazati ba mama kaino kako ba mama Iris ba tontoni bazé belé wana ba mama belé bazawa na ba mama paticien ba ndoi na nga pesu za ndoi na ngai mo Carmel donc ba ndoi na nga donc bino nyonso bozawa na bozawana usangana wana po bosunga batu lelo ba wokuba kenda ki kutu na homme via ba ketala ba veuve ba kenda ki na compte groupe bongo na singa pe solliciter ba tout bana ba groupe WhatsApp bo sala pe bongo bolanda lokolo bongo mais pesa mbote pa ya manager privé manager na ngamo privé pour créer ici les managers na pesa mbote pa ya ndeko na ngai ezodi le tsunami papa na Randel na Belès na pesa mbote pa grand frère na ngabo Bécha le prince de Tracibou grand frère na Didier Douma grand frère na Junior Biko na pesa mbote pesa zali na pesa mbote pa Junior Guivé babi yende muta contrôler KV mobima Junior na pesa Junior gouverneur ya KV na pesa mbote pesa zali na pesa mbote na
et zo dit nani gloire du sommet plus 10 na personne mote personne ozali batu tout bolinga na soma continue liste ba maman ba benga nga tout le temps maman nga Deline maman nga Godeline maman nga Godeline na personne mote personne ozali na personne mote pas maman nga tete maman nga nani tete Aboyima na personne mote personne ozali maman nga Teresa pardon maman nga Teresa Aboyima na personne mote personne ozali donc vous avez belé bien son bon marqué non ko même si bien donc n'a pas souci à grand frère pour Loulou vraiment à ça manque mais nga na vandi na Bossa TV dans le bas et ça a bien son raisonner que vers un manque et si ça même c'est appétit donc dans les bino makasi o azape na concert européen sangai bien au place contact o azan concert européen sangai bien au place ali ke na site na ya internet c'est benga ngai nga ba benga ngai te nazolo bango naza sérieux na ba site na bango na internet ba benga ngai te na lisanga ba artiste comédien ba benga ngai te réunion ba comédien ba kamunyo so ba benga na bango ngai te ba naza nga wa isolé mo na boyo tsango souci e pesanga maladi tina ke na liwa mais tema za mo mobile na boyo ko lela o ya monika longola nga na mo souci wana ke na benga ngata bibali nasa isanga ta musala atanga ko pesa ya mingi te nasa isanga musala na ko pesa limona nga téléphone benga o paso la ba site o ba benga ba to sesa ba filme bo so la nga bango bo sango ki bo benga bibali te pona mini bon bibala boya o baby sane aboya ko fiba mbebo bibala baby sangi longi bo benga ke te po ani to na posa to seka bo so la na bango o pa benga poso benga na ko sa bagagi na chaîne na ye pona za ko ya chaîne na Resi TV mais papa Bruna pesa na permission na ko sa bagagi na ba site misusu bo benga nga ya limoro na zo pesa plus 243 89 85 78 530 dans les Limino Makasi. Merci. Merci beaucoup Dibal, merci beaucoup à nos fidèles téléspectateurs au Bazok vraiment Libaku. Père on a vu à travers le monde dans chaîne Congo TV. Babon année na bana membre, babon année na bachino à l'autorité morale, babon année vraiment na batou na Cédric Abea donc année vraiment. Quant à moi on se retrouve à la prochaine numéro. Bye.